Bopesa bango kaka devant caméra. Alors bana poto, chaque mama aya ozwaka enveloppe na yo Te. Bamama bazonga sa transport. Non, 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 biso toza babantu, toyebi bien ke soki odeplace mama, mama akoki kozonga ndenge wana. Saki Yango alors ezali. Yango moni ntango na déplacaki bango, natali na bi te, il faut nabenga mpe saisai. Aya renforcer Eh. mon transport. Na bi nabenga. Toyei kosika yo awa na bamama, baveuve oyo baartiste comédien batika, mpe tomoni quelque bamama oyo ya yo oyo bosalaka bango mosala moko. Nayeba nanu eza nini, likanisi nini etindaki osangisa bamama? Ezalaka toujours important. Moni, bamama ba bato baboti biso. Mama nanga moko mpe fala azala, parce que nga moko mpe naza orphelin de père. So toremarquer, tosangana plus kaka tozoyamba na matanga, na baplaire, kolelelekaka trop. Alors cette idée wana nazwaki wana, mama Linda na mpe kosola na biso, osepela bien avant nazonga yango. Je rentre déjà lobi, lobi awa. Donc c'est permet tokutana ta autour d'un verre. Oleki ezalaka na ndenge ya kolela, tokutana ta, tokabola ta kwanga, tanga lipa, azwa ata mwa transport, azongi. Photographe aza pa ya okanga awa. Yango initiative ezalaki bongo, bule ezalaki ndenge wana. Mama moto Nzambe asunga, napesi merci ebele na Serge Baka, nayebi ke azotala ngai. Napesi merci beaucoup na Tete Tendai, parce que baza parmi bato ozalaka soki olobi na bango likambo nazosala, basoutenaka toujours. Yango mona nalingaki nakutana na so omona veuve ya papa chef aza wana. Eza kaka ya bacomédien te, veuve ya Joe Poster, bato bayebi Joe Poster, mama veuve aza mama présidente na bango, ye mpe aza wana, na veuve ya papa Sans Souci, veuve ya veuve Lunga Fura. Donc quelques veuve baye wana, tosangana, tomela ntango fiston salisa epai ye, tosangana, tokabola ntango eloko ya moke, parce que bato bango tobosana bango, tobosana bango, bato vraiment baraison na bango. Eloko mpe tolancer kaka mbela na bato ebele, pourquoi pas tokoki kosoutenir bamama na biso oyo batikali na bana. Nabengi mpe na mwana David Kambala liboso na vandi wana, nde ye mpe azala malgré mama na ye aza nano na bashoka mambe, toleka na bref ma bazala makambo eleka, ezala ndenge ezali. Est ce que lelo toloba un saison visé plus loin mpe ndenge namona mpe kala mingi te, mona ba 2023, mona mpe un saison bazo préparer déjà 2023 ne mpe oyo toyebi te? Nga na ozo préparer la bénédiction kouta epa Nkolo. Naa na posa élection te, bavote nga te. Nga na otikaka artiste comédien, nalingaka nde nasala bolamu mpo Nzambe akanisa ngo ata na bana na ngai un jour songa. Ok, kasi lelo eloko, message nini okocommence na baartiste comédien kaka te, baartiste en général? Na bato baza na bozwi. Na bato baza conseil nini okopesa bango? Bakanisa bamama oyo, bakanisa bamama mibali na bango basepelisa bango, et puis baoyo mpe baza bamama chaque basali mpe mosala ebele. De seule façon, président, s'il te plaît, président, de seule façon. Vraiment, frère, ça dit quoi, frère? Eh ben ça va, toi? Ouais, on est là, frère. Tranquille. La pêche. Ben, la pêche comme à la guerre, hein. Ouais, tu peux dire un mot, frère. Moi, je suis là, voilà, c'est la famille, quoi. Hans, je crois que tout le monde déjà le sait que c'est plus à cacher notre amitié, comment on a élargi ça au niveau des babiloko ya bien. Veut dire elingi elobaka mokolo ya liboso nazwaka likanisi yaka esala don, veut dire par manque même de moyens yake to médiatiser yango avec mon téléphone, c'est Hans qui m'a filmé. Yo téléphone na yo kutu, caméra caméra moko azala na caméra moko moke, oui, ye moto aya, veut dire ye moto azalaka caméraman na ngai. Veut tala niveau ya simplicité wana, parce que à l'époque il était Hans, mais déjà na niveau moko mpe ya baleader, toyebi bango na Sinac, Hans bala Biches bazalaki deja na poids moko, donc ya baleader mosusu ya bagroupe. Voilà, ntango ayebisaki nga ke ya Sai, président Sai, mon frère, mon ami, aujourd'hui je vais recevoir quelques femmes ya baveuve na biso oyo bakontinuaka kozala bamama na biso, me bapapa bakenda, nakoya kotikala nsima te, nakoya kozala indifférent te. Voilà raison pour laquelle naye awa, tosangana na biso bato toza na bomoi, na basi ya bato baza na bomoi, na basi ya ba papa oyo bakenda batika biso, po bomona ke nous, on a besoin de la continuité. Moni eloko ezozanga na corporation na biso eza continuité. On voit tout dans le présent, on voit tout na lelo lelo. Yango moni lelo tokomi na difficulté makasi na mosala na biso, tozokoka susu kosituer esika nini bolingo eza te, parce que Mabe ebandi kozipa bolingo. Voilà, tika te Nzambe oyo aza nanu na kati ya mitema ya quelques-uns ya baartiste comédien oyo totikali, oyo tokoki kotala, parce que topasse période moko oyo baartiste baza komitala tellement que ebotisi haine, ebotisi jalousie, parce que motu nyonso azomitala, alingi nyonso ezala ye, alingi nyonso ezala kaka mpo na ye. Mais Nzambe oyo aza nanu kosala na baanse pour que tokoluka kopartage quand même bamoment ya boye, Nzambe wana azwa lokumu. Ss, question moko ezali, nayebi la fois passé ntango baanse bayebi mpona be ya Chiko Pululu, donc kozonga anse mpo azonga Poto, tokutana na anse mpa na yo, soki ozo koseka pele. Donc awuti kolia mpena, donc damanza suka mpo azonga Poto, aliaki mpa na yo légume vert, soki na biloko nini. Na libongo balamba na mafuta mbila. Na sika na nayeba nano balumbalumba. Relation wana mpenza particulière nde bonaka na baanse na anse, parce que outi oloba awa mwana na bino ekomi ya kebakeba, ozoyeba te nani kosala, nani kosala. Secret na bino na anse ezalaka nini? Secret eza que il est ouvert d'abord dans son esprit, il est ouvert. Anse so osali mabe, oyebi soki mon frère, c'est pas comme ça, osalaka boye te, tokóma kosala boye. Mais secret na ngai na ye eza, nakoloba kaka ke c'est comme si eza ton état d'esprit moko. Nous, on veut le changement, nous, on veut pas le pouvoir, nous, on veut seulement le changement. Obi ngai nayebisa bato eloko moko aujourd'hui, ngai bato tout oyo batraitanga nga de tout, parce que dans leur tête ils arrivent pas à imaginer que lelo Saisa ya kobenga Duce président. Elekela bango nanu pour Saisa abenga Duce président. Alors bakomi opesa nga baforme tout ya mabe, donc mpo balongola ngai eloko wana ke yo kobenga Duce président te, babengo porte parole, ah, porte parole à Duce, ah banane. Non, aimons-nous réellement vivant, c'était pour dire, c'était pour montrer aux yeux de tout le monde que moi, ça et ça, et nous tous qui sont là, on n'a pas besoin du pouvoir. Chacun oyo akoki, chacun de nous to parmi nous oyo akoki kozala na makanisi ya kokumba baninga dans le bon, topesa ye maboko. Saisai, lelo nga déjà na olobaki, so moto aoloba na likambo mingimingi mpo na yo na ndenge mabe, na koboyi. Mpo na nini? Nga moko témoin vivant, nalai na martyr na lors ya baorganisation ya baobsèque ya David Kambala. Bato nyonso, baartiste comédien nyonso baloba: "Non, ntango Saisa asimbe, makambo ekendaka ndenge mosusu." Donc lelo soki motu moko elinga o Saisa eboye, na kondima te. Sikoyo lelo mwasi ya David Kambala oyo atikali na ndako, batie libanda, yo ataki ebulisi, ozobule déjà? En fait, déjà un, nakoki mpe kozalaka spécialiste te ya kokundaka baninga. Sikoyo oyo tokolobela. Non, laisse-moi te parler, te répondre. Non, nakoki kozalaka jamais spécialiste ya kokunda makambo, parce que faut plutôt ozala spécialiste ya kobikisa baninga. Omoni, bamerci oyo ngai nazwaka, ndenge tozalaki en communion na ndeko na biso Vue de Loin, e na ndenge toza na ye lelo, toomona ndeko na biso vivant, yango wana nde bavrai merci ke bamerci ya spécialiste ya kokunda. Mais wana na répondre na aspect ya liboso. Aspect ya mibale, toke sikoyo na mokano ya Nzambe, veut dire liwa eza mokano ya Nzambe, moto akoki koempêcher yango aza te. Nayoka kutu pasteur de la foi aye mpasi tope liwa, mais Yezu ye moko oyo pasteur de la foi asalelaka, devant la mort akoka korésister te. Aloba: "Papa, longola eloko liboso na nga." Père alobi: "Non, il faut s'accomplir." Et c'est à partir de la mort de Jésus que nous avons compris qui était Jésus. Yaya, Yezu so akufaka te, mais toyeba na biso mpe te ke adanger so ndenge. Et puis naloba eloko moko lisusu: ti toza en bonne santé boye, eza mpona baliwa yango nde toza bonne santé. Donc ngai nao nde toza bebanda, tolamuka na ntongo ti tokolala, moi bamamo nde bayebi bato nyonso nde toolia, biso nyonso toolia awa, toyolia ni bathomson ekufa, pondu ekufa, likabo ekufa, devedi nde toza wana. Eza bibembe oyo toye kolia. Mais yo solo tiyokati Thomson place azali, amona ndeko na ye Thomson aza bomoi, so oyo olakisa ye Thomson oyo akufa, bino bolingi olia, asepela nango. Mais biso mpe elokola ezali. Moninga lokola yo, réflexion. Moninga lokola yo, moto alali nde okoyoka mpasi. Me tobosanaki bibembe boni ekufi mpo yo ozala bonne santé boye. Banda obanda kobotama ti ozokola kaka be ngombe, oleli ngombe. Est-ce eza ngombe bomoi ekufa? Ah, bosali nini? Tout. Donc, je veux dire, c'est grâce à la mort qu'il y a la vie, c'est grâce à la mort qu'il y a la continuité, c'est grâce à la mort biso nde tozali. Parce que soki ezalaka mpe na liwa te, bula liwa ezalaka te, boule mpe ya biso tobotama mpe ndenge ezala te. Donc, veut dire, chacun de nous, qu'il vient quand même proposer quelque chose. Yango tolobaka, yango tolobaka ke Na kata président te. Omoni, c'est important makambo azoloba. Nalingi na paraphrase ka eloko moko alobaki na début na ye. Alobi ke ntango akenda kosala première don na ye, ngambo na fidèle. Alors oyo nga nakoma kosalela bato lelo, les gens doivent savoir, dans la vie, il faut copier les biens, pas les mal. Oyo nga lelo nakoma kosala na vie, kosunga bato, parce que je l'ai pris epa na ye. Naozela te kazala te, fo naloba ngo lelo na miso na ye. Quand je fais mes émissions, nalobaka, il est parmi les gens qui m'ont motivé dans la vie. Ya koloba na nga ke moto ya théâtre akozalaka moto asuka te, moto ya théâtre akozala te na kaka na t-shirt elemba, moto ya théâtre akokaba mpe mwa 100, akopesa mpe 200, akozala mpe na mwa vie ya bien. Et puis moto ya théâtre, il faut ozala na confiance d'abord, numéro 1 ya mosala na yo. Mais bino balobi na théâtre okotonga te, mpo déjà nalobaki no esalisa ndako wana tongi. Moto ya théâtre akotonga ndako wana te. Ben oui, mais yango wana nalobi ti, omoni sikoyo, yango nalobi ke tokomi tellement na haine. Omoni lelo bolamu ezomemela bato mabe. Zalaka moto ya malamu na théâtre, omona kombo oyo kobunda nono bunda yango te.